matin na salle de Venise. Ekopela moto avec cours de gras. Ma maman Paris, Maya Sika, on est ensemble. Petit officiel de l'association Maya Sika, le 18 mai 2018, de 20h à 5h du matin, la salle de Venise, 30 route de Grosley, 95 200, Sarcelles. Ouh, les billets c'est 25, buffet à volonté. Ok, vive, vive, alléluia. Le 18 mai, toza lisusu kaka awa. Botala cameraman ndenge akangaka. Hey, sumameli. Hey, boyeba mai ya sika oyo ya kitoko sumba babwela. Le 18 mai, toa lisusu awa. Le 18 mai, toa lisusu awa. Boya kotala ba cameraman ndenge bazokanga, baokanga kitoko ma. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki fin. Na image panza sango ya Congo Edino image Edino image Edino image Edino image Edino image Edino Dino photo image na Paris. Balobi Edino image asali image panzani Congo mobimba. Hey! Chokomone chimatuta chikofochea chopayo. Ah, bonjour messieurs les journalistes et les grands journalistes, hein, comme on dit. Donc, totika na ye, Edino image. Merci. Bonsoir messieurs. Merci, merci. Nasepeli koyamba yo na micro ya Panza Sango ya Congo. Regret na ngai yali arata nzongo na mesana komona yo place nyonso ya ba show. Voilà. Touti ko lekisa feti ya hommage à Papa Wemba 2 ans. Namonaki ba saper. Arata nzongo tozwaka yo mpe lokola saper. Moko kata ba saper parce que Merci beaucoup. Aussi au témoignant aussi ozaki membre ya Al-Qaïda. Alors arata nzongo kozanga yo na soirée wana ezalaki pe mwa pasi. Yo ozalaki wapi? 2 ans ya Papa Wemba arata nzongo amona te take mwana ya Papa Wemba Al-Qaïda. Eloko nanu premièrement na koloba na ba fan nyonso oyo bolandaka biso na communauté congolaise oyo boyebi ya media na biso ya ba YouTube, WhatsApp, Imo, makambo ebele toza nango na kati boyebi. Donc na koloba ebele te, très cher compatriote, peuple congolais, bofongola misu, boyebi, mboka oyo toza na pasi. Donc yo mobali oyaki na ndenge na yo, mwasi pe ayaki na ndenge na ye. Donc il faut mwasi asangisa budget na yo, soki bosangisi budget te, donc redémarche. Donc mpona mambu ya vie na nga vie beaucoup, oyebi premièrement toloba mangokoto nde nalobaka arata nzongo. Wana eza mbote, mbote ya ba Voilà, bana matonge na parce que so oleki wana te ezala lumbe lumbe na bana bolafalanga ba. Oui, Arum aussi, grand chef traiteur à pointe. Betela biso na, betela biso nano, eloko nini epusaki yo okoma Al-Qaïda? Donc ngai nakomaki Al-Qaïda. Et puis na année nini? Toyeba nano. Ngai nazalaki Al-Qaïda déjà na koloba ebele te, po mama Bobi oyo boyebi mama Bobi Diane, ya Patrick Nzoli oyo a restera mama makambo yango. Donc Diane ndenge aza femme d'affaires, donc azalaka déjà na balar. Basi oyo borata ba vie, je m'en fous de vous parce que bolinga ba pauvre etali ngai te. Soki mobali akabelo to ozogarde mobali etali ngai te. Mwasi pe soki bon etali ngai te, nazoseka te. Donc voilà, Nayeba arata nzongo comment Al-Qaïda. Donc Al-Qaïda ngai tozalaki ya collaboration, vie na nga Didier Nzongo moto amemaka na Al-Qaïda, mais Nikes asanga na ba erreur ebele parce que ba couple na ngai edoka ba nini. Eh, masa nikes kote oza mangoro tebele oyo eza edino image yebela donc eh, aerataka te mm. donc nikes bayaka soki nalobi osi to akaina me didie soko tozali na bamasa mosusu bafils edungu beritier strangwele je me rappelle mm. eh, tozali su na vie na biso azali soutenir biso ve chikito chatino mm. ve beaucoup azali olinga nga trop depuis kin ntango ayaka na bajaponais mm. na année 1989 mm. ayaka na barata bapilipili etu etu mm. bon nga azalaka na kin non nazalaka déjà na kinshasa mm. mais nazalaki déjà ke mwana kin oyo nayebi ville nayebi mambo ya kin nde elekaka mm. balibanais nde batekaka badrogue na kinshasa mm. ngai nayebi yango depuis 1900 basénégalais nde batekaka biloko ya mabe na mboka na biso bino moko bakongole boteka yango te bazo escroke bino bozowela kaka bapreza eh, bakonzi ya mboka balongwa mpe balibanais wana na basénégalais eh, bozotika bango wa je m'en fous de ça mais nga nazoba mpo na ve bokunda afulanga oui c'est héroïne bato bamela yango ya batiaka na zolo bakoma kolala mm. ebebisa vie ya bato c'est pas bien ah. awa bajo ebele bazomela yango mais conseil na kopesa bamela yango te mm. eh, babanda kobeta balibanais wana na basénégalais na bamalien bazoteka yango bazobebisa mboka na biso mm. mais etake bolanda ya gouvernement il y a beaucoup de choses dedans aussi donc moi je calcule pas parce que je suis pas un ministre je travaille pas dans les gouvernements je suis dans les hôtelleries restauration je suis maître d'hôtel donc eh, dans un sujet avait beaucoup avait beaucoup que son âme repose en paix donc via fulanga abenganga apesanga premier combo mm. apesa deux personnes apesa ladi esobe phénomène mm. ladi esobe koto oza mangoku to ebele arata nzongo donc donc euh, nakumbisi ye mpo na groupe lisbonne non donc lui il est un artiste comédien humoriste euh, voudoué de ça voudoué ça veut dire donc euh, c'est son truc voodoo non voudoué moto aza mayele ebele en français voilà wana vrai français mais ngai nayebi na ngai oloba français bien te bino mo bosala na bacommentaire eh, bobundaka nango te eh, voilà donc eh, vie beaucoup ndenge eza sujet ma vie bana mai baza kokase nga héritier scam témoin fils edu témoin baza kokase nga komanga badidie bana mai wana mer rouge tosali 6 semaines na, na clip nga ta ma vie bato bayina nga o oh, babwaka nga te moi je viens d'arriver na deda bon vie azali ozala na nga na bima na mema apeti ebele bastar sero kutu mariage pour tous bino boyaki diba nga deja natimbela yango oyo ezalaka balesibienne mwasi na mwasi oh ma copine fani kazadi témoin ayebi makambo wana grande dame yo oyebi deza okosa oyo bacopine oke balesibienne okosa oyo bacopine oke bagay mibali na mibali bogelo vip ya yo yango wana timba donc eh, na ebele aloba te vie beaucoup que son âme repose en paix donc eh, nazali aussi na mama pauline que son âme repose en paix nazali aussi na colette nzongo que son âme repose en paix et venaki question toleka baquestion na yo monsieur le journaliste sikoyo ntango ointegre euh, al-qaïda ofula vie beaucoup afuli yo nga nanu nayesaki bakaida baza esprit batambola na bacrimogène na bambeli mpo baza kobeta biso trop non na bavoyo baindividu ba baa na bamoyen te mais bazali bajaloux ya bamasa tellement balataka bien etu etu Ah, ah voilà eh, nga esi bamete we na barbes tosombi bacrimogène ba ba twitter donc tokomi neti bayanke moko mpe ke voilà ndenge ozomona mpe neti bagroupe ya bamaître gims abima eh, bango baa ba vie na bango artistique yango babima donc baviva mpe na bageto na baquartier ndenge ezalaka kaka donc eh, eh, nakoloba ebele te eh, voilà lacrymogène wana yo osomba otikalaki mpe kobeta yango mpe moto pourquoi mpe eza sécurité na yo na nga ti ah, bamekaki yo mpe mingi non nga natya bango courage nga nautaki parce que nauta mpe na bolafa donc bolafa boumela oh. voilà donc na mwana bolafa mwana ngaba vrai mwana ngaba donc naa complexe oyo ya mwana masina o mwana ya kimanteke o mpo na otya na Na basima wana kaka, voilà, hein, voilà. Oh, mwana mikawa, eh, masa na nga mpe baza eh, babana mikawa wana bazogere bamboka bana bakikwiti eh, masa na nga. Ndenge naza boye na salite. Nayebi te hein. Ah mais juge nga te. Naza salite te. Ah voilà. Babi bilamba po ah. Bilamba eza ba sacrifice ebele. Sacrifice ni yo yebi kisi. Nayebi kisi te. Yo so ba pesa oboma mutu ya soso okata yango bo okata yango. Ah, donc bato yo basengaki moto ya soso. Ah, mais kelo tuna Didier Lacoste oye so mamwala. Oh. Boloba kisi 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 c'est vaudou. C'est fond franc-maçonnerie. C'est la magie. Yo oyebi kisi tozoloba o arate oyebi kisi. Nga moko bafinga nga deja ndoki. Nandimaki ndoki wana wesh. Toleka. Mama Bobila. Tolaka na mama Bobila bon. Eh, donc boskize nga bafan na nga nalia na nga eloko te mais na dédicace mpe mposa mwa nyekese betika bena ya yo yango oyo mannequin eh, Fanny Kazadi boyebi ka Olga Mata toza aussi na ba Beatrice boyebi ba Laetitia oyo ke Laetitia Nzongo awa ah, eh, yo bobakisi hmm. botoleka sikoyo eh, ngai nayeba eloko etikisa yo makambo ya bilamba mpo babisaka okata moto ya soso Edino, toye na yo na mambo ya bilamba te, toye na yo mambo ya bakisi te. Ngai nayebi kisi te. Naza naza patron, je suis patron, je suis chef d'hôtel. Donc euh, soki ngai nazangi mbongo, nièce na ngai BBC Nzongo azanga mbongo te, neveu na ngai Gelor Nzongo azanga mbongo te, grand frère na ngai Didier Nzongo azanga lar te, eh, grande dame na biso Odette Nzongo azanga mpe mbongo te eh, papa na nga déjà nzongolaise eh, d'abord premièrement je suis dans une famille nombreuse donc eh, dans ma famille mon père on est 37 enfants donc toza déjà bien mamo ya babasi kozanga mbongo moi il faut oublier ça, ah, oublier ça. Eh, donc nana bamatolo te donc nasala nasala te je suis bien déjà moi bref sikoyo eh, ah, voilà donc naye mpenza na mposa te wana koma gouverneur to motu mo me na conseiller ya bino mpo edino yo ozotuna nga baquestion mboka oyo mwana mwasi ya bato auti bagrèce bamaroc banini aza na famille te aye koluka mbongo yo mwana mobali okotisa mwana mwasi ya bato na ndako okabelaka ete nini aza na saki ya gucci ka aza na saki ya verses ka Ah mais non. Sikoyo pona pona bana mibali wana yo oyebisi bango nini? Bana mibali bobombaka bambongo na fokolo bolakisaka basi na bino bambongo te parce que faut aider famille na yo soki oza kidiba ya petit osopoa didie nzongo témoin ya nabi eza mambo ya fokolo mwasi so aza na mokanda te mobali aza na mokanda te mais c'est quel couple naye kopanza bacouple na bino te mais naza koconseille bino parce que boluka mwa bamétier moi je m'en fous moi je ouais. donc eh, conseil na kopesa te bobalana te eza escroquerie donc mobali bomba mbongo no mwasi soki osala femme de chambre bomba mpe mbongo no akote eza mboka bana na bana très cher compatriote sœur frère et sœur si vous m'écoutez pas un jour moi je vais mourir par rapport à ça je suis pas dans les social mais naza kodéfendre pour les femmes seules voilà oyo nayeba mobali oyo aza na mokanda na mwasi aza na mokanda te bakobalana na bango Bobalana te, mwasi ako escroquer yo, mwasi ntango akozwa mokanda akokima yo mobali. Ya solo wana? Donc eh, oyo nazala oloba yango wana basi bozala mayele les femmes il faut être prudente donc eh, naza ebele ya koloba te je suis devant les caméras nakodédicace vie na ngai ndenge boyebi eh, jb piana Koffi Olomide ozikiti déjà Congo c'est Koffi Olomide donc eh, makambo nyonso boyebi donc oloba mingi te donc Paris Belgique Suède partout Allemagne genre c'est global et PM Express ya yemeye Patrick Maluavengi idéologie eza moko hein? donc agence ya fret O na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola soki naza na contrat na baagence ya minene te ekokende. Patrick Malwaveni vraiment ndeko na biso congolais, faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal même mbongo koluka no mindondo te, mama na ngai. Global PM Express. Yango biso toza baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc pa Patrick Maloven nde arara biloko lutu odei o fret o wapi na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malovi. Fret aérien, maritime, téléphone edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupéré na Kinshasa. Patrick Malovi, Global Express, ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana, bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express, Patrick Malwa Vengi. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana, tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso. Ofuti awa na Poto, tosalimaka nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya Poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse de diffuser. Global Express, bakotelemasa.